Namonaka yo de fois na bando otala o, natuna ye mpe na boyebi Benita. Alobi na nga nayebi ye, c'est une petite sœur. Abi papa odi apresentaka nga petite sœur wana, kosopa meloko nga mpe na otala ekabwe. Nayebisi femme sincère, nabi bosisi discours, yoka femme sincère ya bolingo oloba nini. Nabi te, so bosisi discours, boyebisa ngai. Nga bi bebe, kangisa bapreuve tout, tindelanga ngo na privé. Atindeli nga bapreuve na nde papa Odia azoloba: "Non mais attends, eza mambo ya réseau sociaux." Nabi wana, ntango nayoki kote na bi Odia Sakai na nga nde oyo nakosala okito lelo, odi oyo nakosala lelo okito lelo, makili kotanga. Naoki pia pia nani mobali nango oloba: "Non mais c'est mon ancienne copine, c'est maman." Nga Odia abengi nga ancienne copine. Nzambe, mobali tozolala nde azobenga nga ancienne copine. Nalela oyo yabi, nalela oyo mpe. Voilà, je continue, naobeta histoire oyo mpo bocomprendre, po timba sans esprit. Nayebisi, etindelanga na bapreuve. Nalekaki na ye na femme sincère na mayele, nabi bebe, botindelanga bapreuve. E pardon, nazwa valise nanga, nakende. E asaleli nga zo, azwi video ya bizu, atindeli garçon tonton mo boolinga na États-Unis, hein? Tonton ngo mpe asali mpe zuwa mpe na marke na ye yango. Moni bapublie nga, bomoni nde bapublie nga na te. Femme sincère na bande kutu koyeba te, naosukola, nayebaki te. Nzoka nde awa ye etindelanga bapreuve, yaya atindelanga. Sikoyo yoka, olinga ye baplace Odia azali na place nga nazali. Yebe yo oza wapi? Nga alobi femme sincère atunga yebe oza wapi? Nga bi ah, na nzela, naozonga ndako yaya, naozonga ndako. Bino botindelanga kaka bapreuve, nga na otindele bapreuve. Ma chérie, so aza mobali nona otikelo ye mibali nzambe wana. Sikoyo nakotambwisa bango na telefone, namema bango na chambre kote papa Odi azalaki. Ntango kaka nakomi esika papa Odi azalaki, papa Odi amoni nga kaka, atali nga quoi. Nga bima doucement, toza na bato na conférence, toza na femme ya Nelibene, ya Nelibene. Nabi doucement, toza na bato na appel conférence, toza na femme sincère oyo akonvokaki yo, natindelaki yo filme bakonvokaki yo. Alobi kutu ya be oye mpenza boye, ya be oyo nde mpenza osali erreur ako femme. Omoni so moto ayeli yo matière, mpo biso bato ya réseau sociaux, bato bazalaka na matière baka vitesse ye wana. Lokola abengi, aye na bapreuve, aye mpe na voi papa Odi, femme sincère mpenza aconvoka nga avec beaucoup de conviction, mpo azalaki deya na matière. Nga bi toza na femme sincère na fille moko boye, soki natangi nkombo ne aboka kobete kopanje nini, toleka wana koma déjà brebis sans berger, na brebis sans berger moko boye. Ale yoka makambo azoloba, nayebisi brebis sans berger parle. Okito Lazaro, papa Okito abongami na kiti. Oyo mobali nanga mpe akasensible na kitoko nanga na bolingo nanga, nazalaka nango epai na ye. Mobali nanga avandi, ayebisi nga bi: "Calme toi Benita, s'il te plaît, ya beaucoup." Nga bi a eza makambo ya calme te, toza na mémoire déséquilibré na femme sincère. Yo le 14 février, yo ozalaki wapi? Mais j'étais avec toi, dis donc. Encore mobali nanga soko osika na français akomaka esu bogard. Ah, mais j'étais avec toi, dis donc. Mami, tu étais avec moi. Yo ozali na déséquilibre te le 4, le 14. Moi j'étais avec toi le 14, mais tu joues avec moi ou quoi? Ngabi aya eza mambo ya incompréhension ya batetela te. Nakotuna makambo eza ya nzela. Nga alobi ale tantine sema baba. Yoka mo ayoki okito, ayoki pe voix mobali na nga yoka. Toi tu m'avais dit quoi? Ngabi a bozosola mwasi na mobali te, a na opose bino baquestion, baréponse eza. Toi tu m'avais dit quoi? Namoni mpe basa bitula bana mokili. Toi, tu m'avais dit quoi? Toi, tu m'avais dit que Benita n'était pas ta femme, non? Nga pe na bi wana eza problème te, nalobi ale osamba ebele. Juste nani eloko oloba te. Je suis choquée. Les hommes, les hommes, les hommes, les hommes. Alelelaka les hommes, mama mwasi modèle alelaka les hommes mokolo wana. Femme sincère témoin, modèle fiel alelaka les hommes. Sincère azala wana, femme sincère MK oyo alobaka convoqué, tu es convoqué. Nakende na 4 chemin te. Sikoyo balingi basalela nga débat bango mibale. Juste remets-moi ma clé, je veux récupérer la clé. Nga mpe nabi, c'est tout à fait normal. Quand tu vas avec un homme, yo oza na ndako, ye faut azala na clé quand même. Bobanda okuta libanda ndeni, c'est normal. Tu as sa clé? Odi abi bah, je sa clé. Moi je dis ok, wana on va en parler après. Nga abi bon, naokende bino na 4 chemin te, na 4 chemin te. Odi, cette fille et moi, qui est ta femme? Qui est la future, la femme de ta vie? Odi abi, de quoi tu me parles? Mais Benita, c'est une ancienne amie, c'est toi ma femme. Katelanga téléphone kuna. Eh mademoiselle, je vais te donner ta clé et tout. C'est quoi ça? Oyo traumatisé mwasi nanga, aza bamambo ebele. Nakenda ne 4 chemin te. So odia mponaki na ngai, nazwa valise na ngai, nake. Femme sincère témoin, femme sincère apesa ye mpenza courage. Yaya vi mibali baza ebele. Nga kutu nde oyo oyaki oloba makambo so olobi a papa Odi azoreconnaître yango te. Yo komi nde korappeler, olobi ezalaki boye boye na boye. Lobi nango na ntongo aye opesa Patrik Bekanga nini matière ke Odi atambola, Odi aza escroc, babengana ya banda kovanda na Val d'Europe, batiaka ye nini. Boyebi Patrik Bekanga yaka na nini, na sujet moko awa, sujet moko ya Odi, batiaka ye kraka na makolo. En tout cas, soki mpe TikTok elobi ebeta okara na likambo jour yango mpe nini, live yango mpe Patrik Bekanga, noko Patrik asalaka, ezwaka mpe bato ebele te, bacommentaire mpe kaka 4. So bakomi na se moko kuna, botika bato, eza passe na ye. Nayebisi na bi que ça soit la première et la dernière fois que tu appelles Odi. Osima osala eza yanga na bino, changer esime ti lelo na change mobali nanga sim. D'accord, nasimpozaki mpo papa Odi atikala yanga kwa, mpo aza yanga, mpo aza destin na nga. Voilà. Et pour ya, tu dois passer sur mon corps ou soit sur le corps de Dieu. Loko koleka likolo ya bozalisi ya Nzambe te. Donc anapi mpo créer ya yo. Nazalaki likolo mokie, nayaki mokuse, nayaki ya be bapublia motakala na réseaux sociaux. Nazalaki fille moko boye oyo, et puis c'était na moment oyo bapubliaki nga, oyo garçon wana asalanga nko, azwanga manzaka na nga nanu. Nde oyebi ka nde tolongolaka bamanzaka sali te, bosi nomanga bakombo. C'était à l'époque là, ezalaki na, c'était à l'époque te, ezalaki na moment wana makambo eleka na réseaux sociaux wana. Nde moment oyo papa Odi achoisisa nga devant la fille. J'étais sûr de moi. Et en ce moment-là, so papa Odi abeteka monoko, natiki ye bye. Soka papa Odi atatabanaki, natikaki ye ngai, natiki parce que na banda le 4 février nayaki na ndako epa papa Odi ti topasse Saint Valentin, naolala naye, naolamuka na esko fi moko boye. Ntango bapublier nga, papa Odi, video na biso ebimi, oh, abimi mwasi ya papa Odi. Nayokaka pele te, eloo te. Mwasi na mobali so bozovivre, telefone ya mobali na yo faut ezala contrôlé par toi. Aobomba yango pourquoi? Parce que bosala tout sauf rien. Koma telefone ekoma problème wana, ezala condition na nga primordiale. So nalingai na mobali, ton téléphone, j'aurai accès à tout sauf rien. Obo tovandi, obo ovandi, nga mpe navandi, parce que de mon côté non trompe o te, donc yo mpo kotrompe nga te. Obo. Tovandi, otya nga na profil, ata oblokele nga 1 million de personnes, namimonaka, ça me suffit, point. L'essentiel, oprive bango mpoka elongi na nga eza wana, c'est tout. Et puis so toswani, nalongoli bafoto ya profil, ntango tobongisa, tozongisi, y a pas de problème. Je discute avec personne. Lumbu, je t'aime. Odia de mon cœur, love you. Tu dois être sûr de toi. C'est pas parce que aza evundele, yo oza moyen âge nde evundele aleki yo neti na nini. Quelle est la différence? Ezaka yo ya moke, ya monene, yo ya mokuse, ya molai, yo ya molai, ya mokuse, point. Wa mwasi, wa mwasi, tu as toutes tes facultés ya bomwasi. Elikolo nango omona mwa 1 euro na yo moko, omona mwa 1 euro na yo moko, omona mwa 1 euro na yo. So epoko papa odi apona ye nga poso na bino, akota na détail wana na BTV na nga, esimba te. E il faut ozala na grâce ya Nzambe kati na yo, mpe il faut ezala destin to il faut ezala oyo Nzambe abongisa ye mpo na yo. Cette fille, elle était sûre d'elle, très sûre d'elle, mpo papa odi azalaki na clé ya ndako na ye. Papa odi avanda, comment ça fait-il yo oza na ndako na yo, mobali mpe aza na ndako na ye, aza na clé? Se mobali yango aconsidere yo te. Ngai nakanga bisaka, nalongwe mpa maa Suzi. Leo maa Suzi aye otala nge epa na nga. Tu dois te construire avant ba construire yo. Une femme, construis-toi d'abord avant ba construire yo. Construis-toi d'abord toi-même. Fais-toi violence. Yiba lipamboli, lipamboli barachaka yango, bayibaka yango di. Yiba lipamboli. Lole eza mpona baviolent. Lole ya na bacourage. Bacourage bébé. Kota kuna di. Ozela nini? Ozela nini? Bafingo yaka tovanda, yo ku tovande, bo bao baya otelema. Yo ku tovandi na ebonga, bo bao baya otelema. Vanda na ebonga wana, construis-toi là-bas. Tala mobali bapesaka elengi. Mobali, il faut pousser mobali alinga yo. Il faut pousser mobali alinga yo. Ko aider mobali ya synonyme ozala yuma te, ya kozala etula te, bakoso te. Mobali ya ingrat nde mabe. Mais ko aider mobali ya synonyme ozala yuma te, ya synonyme ozala etula te. Déjà, une bonne femme olinga mobali naza chic aux yeux des gens. Une bonne femme olinga mobali nazala présentable aux yeux des gens. Oh, nga na 1000 francs nana mobali na nga, love na nga te, bolingo na nga, love na nga e toke tozonga te, eyakitula te, love na nga, bolingo na nga, place nazwaka basentiment, place nazwaka badésir na nga. Ntango tozalaka na ye, nakangaka misu siko naa na 1000 euro ya mpiaka. Oh non, pie 200 euros, non, pie 200 euros, non, sombele montre. So alinga trompe nga na montre, na botoli ye montre wana, mpo mwasi mosu akopangusa montre no te, apangusa montre no te. Ah, oboyi ngai na montre nango, ke kolinga mwasi mosusu na montre nanga. Longa montre nanga, longa montre nanga, longola montre na ngai, longola montre na ngai. Ngai nasombelaki yo mpo ngenga liboko na nga. Yo ke ngengela wana liboko ya Judith ndeni. Mais ezaki yuma te. Oh, nana 10 000 balles. Oh, non, damsona on a papa odiko. Oh, pourquoi pas? Damsona kitoko projet ako papa odi bunta projet. I mobali ya curiosité so totambola na curiosité mo so totambola. Alandelaka tuna eloko, ça c'est combien vous avez fait? Restaurant oyo esalaki combien? Pour ça l'exotique, il faut sala combien? Atunaka, atunaka, alingi projet. Il t'accompagne. Un homme, il faut accompagner yo. Voilà, yo oza nango, ye aza nango, bosangisa, bovivre, toviva bongo, bakoso te. To na poto o awa na poto, facture efutamaka, mobali afuta ya kuna. Basi misusu asala nyonso ye moko, yango asalaka mobali boye. Mais misusu mpenza mobali apesaka, ye mpe apesaka, baovivre, baobokola bana bango. Voilà, bamisu mpe baviva litie lilie te. Misu mpe ndako na ye moko, makambo na ye moko, akendaka kayu na ye moko, mavivaka na jo na ye. Jo wana ayaka lokwa mopaya na ndako na ye, me bamwasi na mobali. Me so mpe vente ya bilamba ebimi, aki apele mpe jo na eloko. Bakosa bino te, bakosa bino te, bakosa bino te. Odia, je t'aime. Bakosa bino te, eza synonyme ya ozala faible d'esprit te. Love andeni so olinga te, omona okabela mobali 10 000 bale problème. So olinga te, so oza 100 000 euros, okabela moto 10 000 euros te. 100 000 euros, okabela moto 10 000 euros te. So oza 1000 euros, okabela moto 100 euros. Eloko esala grave ezaka 10 000, 10 000 wana, 100 000 mpo kabela moto 10 000 ya problème te. So oza na 1 million, okabela moto 100 000 ya problème te. Eza ndeke yo omona 10 000, so moninga mwasa mpe jo na ye 10 000 to 2 000 to 6 000, omoni yango grave parce que yo wana problème ya 2 000. Omona moto oyo asimba ya 10 000, so apie de, donc omona, ah, yo no wana ona problème ya 2 000. So oyoki bakabeli moto 10 000, etraumatise yo, oloba eh, nga nakakabela mobali moko te. Etraumatise yo mpo wana problème ya 2 000. Ye sikoyo ana problème ya 2 000 te, ana problème ya 100 000 te, ana problème ya 10 000 te. Voilà, ya grave ta. Siko kaba mpe na moto aza reconnaissant, mobali oyo mpe azorespecte yo, oyo mpe azobakiselo un plus. Bakabela mobali onyokolo te, mobali onyokolo bakabelake te. So okabeli na ignorance lelo, lobi lobi fungola misu mpo aonyokola yo. Bakabela moto azobakiselo un plus. Oyebi ke a nde na okaba, intérêt na nge ezali bana nga baa na kati, azwaka swa bana nga, atikaka nga nakelela te. So na naposa likambo, azalaka wana. Kokaba te mpo na sexe, eh. Sexe bakabela yango lar te. Kaba parce que motema elingi. Voilà, sexe ya désir ya deux personnes, excusez-moi pour le terme, plaisir ya deux personnes. Yo kozwa, nga na kozwa, moto akofutela yango, c'est gratuit. En tout cas, c'est l'amour qui nous pousse à faire des gestes, c'est l'amour qui est dans le cœur qui nous pousse à donner, ce n'est pas le sexe. Mais il y a des femmes qui donnent pour le sexe. Non, wana okomi sikoyo nde bol au lait mpo désir na bino mibale ndeni yo ofutela ngo la. D'accord, bakabelaka mobali ambition, bakabelaka mobali avenir. Tosala baerreur, tokabela mibali ya baavenir te. Osimbi motu, so okabeli mobali avenir te, osimba motu, akohumilie yo. Omoni mobali avenir te, so okabeli ye, osimba motu, après ahumilie yo, akohumilie yo mpe kitoko, azwa mpenza akomi so salita balolo na potopoto, abwaki yo, abosani kopesaki ye. Sikoyo nga mibali ya bongo nabenga bango bafaible d'esprit, bahomme avec zéro h, ba sans esprit. Voilà. Mais kokabela jo eza kiyuma te, eza love. Donc nde naza boye, oyo ya nga papa uti. Ya papa Odia ya nga, l'homme de ma vie. Eh, mobali avandisi nga quatre famille, kota bopapa ya bango, kota bomama ya bango, kota bopapa ya biso, kota bomama ya biso, quatre famille, mpo balatisanga boro, mpo balatisanga boro. Donne-moi à boire. Ok. S'il te plaît. Merci, Doudou. Bosi akota jamais. Yasu, yebisa Odi abenga Grigori, obenga nga na osala live. Papa Odi. Papa Odi. Bon, eza na douche. Ana telefone. Alalaki bozela. Alalaki. Alalaki bozela. Sikopia mobali na nga boye, Nzambe, botanda abimi na pyjama bokara boye. Batoki bokara, tanda abimi na pyjama, abwaki ka pyjama na geneta ora monene, abwaki pyjama na geneta ora monene ya mwasi na ye, abwaki wana kingo, asupi ya mokabo, elembi zwa parfum. Tokoma na hiver. Eh, dodo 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 dodo, mon dodo d'amour. Etali yo ti, etali yo, landa ye, etali yo, etali yo, bolingo. Sikoyo ya boye, fi wana ayaka mpo natikele papa Odi. Aye, nga mpe so nayaki sans esprit. E Odi aza nde boye. E nauti na badéception kutu ya bato, nzoka nde kuna yaki mpe nde kisa babuja basango ya abarashika, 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 bababa bababa, bakotya foto no, basula yango na bougie mabe. Il y a des passés que tu peux comparer. Faut jamais comparer ton passé avec ton présent. Batalaka passé ya kocomparer na présent. Mobali mwa alingi yo. Okomi koluka otalisa eke alokola mobali na nga wana. Est ce que mobali na wana azali ndeni? Azali ndeni mpo bando tia ye na mobali no alingi yo sikoyo. Vivre no na oyo alingi yo sikoyo ti. Oh. Yo mo oyebi ke mobali no azalaki wana, azalaki ata na cheville aza te. Oyebi kazalaki immature ya catégorie zéro. Oyebi ke ebele ya basi mpe bootikala main vide na barelation amoureuse à cause ya bacomparaison de nos passés. Ovivre na mobali, boswana, mobali otangele ex no akala. Ovivre na mwasi, oswana na mwasi, otangele ex no akala. Eya baerreur. Oyeba mobali kuta kosala. Sikoyo ngai, papa odi nanga mpe ande aza boye ko un moso todiscute keba, jete bavandir te, pas question de ex na monamoni. So alinga asala nanga likambo, bango bazalaki wapi? Nakoma mokuse. Bazalaki wapi? Bazalaki wapi? Bazalaki wapi? Bango so bazalaki, balingai bazala. Oyaki mpa na pwani, obingai nga pwani, monoko makasi wana mpe esala bien, trouble ya mibali. Amona banda balinga, banda na banda kolinga no mwasi atombolelanga boye te, akomelanga mokuse boye te. Benita ezaki impolitesse te. Zala exceptionnel, zala yo. Oh, zala yo na yo, osimba telefone na yo, okontrola code te. Onga banda na banda ma mwasi asimba telefone na nga te. Nga na mwasi wana te, nga na Benita, nga na osimba telefone, nga na change na mot de passe. Nazwa nkombo ya mama ya bapapa Odi na date de naissance ya mama ya bapapa Odi, date de naissance ya Marie Mata, basukasuka wana nasangisa yango, natya yango mot de passe. Moi, aucune femme a eu à toucher à mon téléphone. Pardon? Ba aucune femme wana, bango nyonso bakomona yango bakombo na nga. Toya bataille moko, tobima placeta moko. Sia! Nga, yo il faut ozala exceptionnel. Yo il faut ozala ndenge. Anga ebetaka masolo ya mibali. Mpona mokili toyaka mwasi na mobali. Je vous motive. Oui ou non? Yo faut ozala yo. Mobali alinga soumise, bakosaka mibali mpe balinga mo baso badepasaka bango mitu. Nga mo papa Odi mpena tiaka, papa Odi mo mpena tiaka nga okitol nga bi o minio aleli nga mignon moko mignon mignon. Tu joues avec moi na bien eloko eza te, bazalaki te, bazalaki te. Obenganga mpona nini? Bapublia ngai, nga nzala oseka, ayebi akangi porte. Grand nzala nango oseka, ayebi natombokaka na temi yako mokuse nabi bazalaki te, bazalaki te. Obenganga mpona nini? Obengaki nga, obengaki nga, okutenga na makambo na nga te, okutenga opublia nga te. Obenganga mpo nini? Obenganga mpo wana vandi mpena tie. Tu es impoli. Nga bi te, eza impoli te. Otraumatise nga, otraumatise nga. Exceptionnel, mwasi moko tasala ye makambo wana. Danganzela ale oseka, botane masuzi oseka kuna, masuzi oseka, masuzi atokaka. Mais je l'aime, ozoyoka, je l'aime à mourir, il m'aime aussi. Ozoyoka, naza mokalamusi na ye. Makambo nga nasali ye, aucune, je dis bien aucune femme l'a fait, aucune. Na changise numéro, adresse mail. Adresse mail échanger ba mot de passe. J'ai tout supprimé, tout sauf rien. Lui aussi, il a tout supprimé sauf rien. Donc to se réinitialiser. Baloba bongo eh tomi bandeleli ya sika. Passé na à côté, passé na à côté. On vit maintenant nous deux, nous deux. Donc soki lelo bomoni, bokanga date, banda le 4 février 2025 ti lelo, j'ai que Papa Odi na corps, âme, esprit. Donc mobali na nga ayebi nyonso. Lelo kuta ata motu moko aye e Benita na bolumbu, bozongiseli nga ata bolumbu, ata etali ye te. C'est le passé. Donc tout ce qui est mon passé, ça ne regarde pas. Soki bozeli nga nde sikoyo yaki lelo mpe nde na bamèches, oyebi état d'âme na nga, teinture na nga, il faut suki na nga eza na teinture ya rouge. Même na TikTok baorevortele bino, même tik bato ya TikTok baobalukela bino, baloba wana ya passé na ye. Voilà, natie teinture ya rouge na Papa Odi te. Mes amours, bozalaki wana te? Mutu na ngai na teinture ya rouge na Papa Odi te. Na suki na ngai natie teinture ya rouge na Papa Odi te. Voilà, banovelas bango wana, natie teinture ya rouge na papa. Il faut elanga teinture ya rouge. Donc Papa Odi ayebi quatre coins, ayebi ke ça, c'est son passé. Tali ye lisusu tata boye bobalu passé na ye, na vu que présent na ye eloko eza te, ti futur neti akokufa, botikala omona bétise na esu te, bomonaka lisu bétise na nga te. E nabosani obetela bino lisolo. Mais eza mwa mwasi mo bakomeli nga na otyango kutu na page na nga. Mwa mwasi wana akomeli nga, alobi ya be nalingako mingi naza na mwa mobali moko boye aolinga nga, azalaka na Ngola. Alobi ozalaki ex na ye depuis 2014, aa na nudité na yo. Akomeli nga na TikTok. Papa Odi azalaka na compte na nga, atangi, abi ta makambo bakomi nga. Abi ok, Papa Odi na répondre nga, abi ah, donc ye mwa mobali wana depuis alinga nga banda 2014 ti lelo tokomi na 2025, abomba nudité na nga. Donc ye azala na vie na ye, azalaka na mwasi mosusu te. Donc mwasi oyo alinga na vie na ye ya mokili ya suki ezalaki ka ngai. Nabi tala, aloba ne apublier yango, apubliele ngai ya 2014 wana, apublier yango. Debora na nga mwana mwindu, nayebisi publier yango ya 2014. Ndoki ngobi, nayebi, nayebi ocanaliser bino déjà. Je connais les endroits et je connais les choses. Oyo omeka tour, oyo omeka tour, oyo tosa polémique te, eza tribunal. Oyo omeka tribunal, même c'est mon passé, ça sera tribunal. Nayebisaki na baje wana bolinga bosala, oyo omeka tour, oyo eza tribunal, eza vraiment tribunal. Mpo yo nayebisi mbala suka te ya Benita na ndenge mabe te. Nabi moto ayebisa moto atindo asaka na nga te, akolia vungule, aolanda mutamba. Nabi même na réseaux sociaux, même na bato ya réseaux sociaux babalukela bino. Bino bosaka na Nzambe. Congolais ndoki. Donc lokola ochange déjà vie, okomi na vie mosusu, baolinga bamema kaka na vie ya mabe, baolinga bazongisa kaka na mabe, bazongisa kaka na bashite, otrébuche kaka, osimba kaka motu, oregrete kaka, olela kaka. Non, chaque chose a son temps, le temps de Dieu. Ata bosali nde nyonso yango, mona so bofingi nga na commentaire, bato na commentaire balandi bino. Nazwaka décision a nasala video mo boye. Mezamo boyebi nano bana bando kaba lisu te. Y avait pasteur moko abenga, yebisi nga bi Dieu, Nzambe ayebi yo na eloko wana te. Nabaki nakabaka lisuvi na nga ata 1 euro, ata moto asenga mbo nalobaka naza yango esu te na nango te, me ata naa nango mona so nalobi bongo motema eswi nga tui. Ayabi yo secret lipamboli no eza kokaba, il faut kaba. Kokaba na wana yango Nzambe aobundela yo, yango Nzambe afuti yo. Bato osalaki bolamu basalaki yo mabe, Nzambe afuti yo. Kaba. Nabi te, nazalaka nde nazalaka yango wana nde secret lipamboli na nga. Mpo na lelo tosuki ya mes amours. Mikolo papa wadi alobi nanga nasalaka mwa live mpo towana mwa promotion. Soki tosali live, napesi bino mwa conseil mwa nini. Lobi esimbaki te, lelo ekosimba. Nasalaki video moko boye na ntongo, napesaki conseil, mais video yango na suka esali mabe, yango nalongolaki yango. Tosomba lotion tonique. Je vous aime beaucoup. Message oyo napesi bino juste na motiver bino, mais c'est à prendre ou à laisser. Faut pas faire ce que Yabe fait. Oyo Yabe azosala, peut-être Yabe ana grâce wana, yo oza na grâce wana te. Yo sala oyo ya yo, mais sala yango siko bien. Yiba ya Yabe moke, ocompare yango na oyo ya yo wana, ocompare yango, oyibi yango moke na oyo ya yo, otali, opese. Ntango mosusu oyo omemi comportement ya Yabe mpa mobali no, bokabwana. Ne prends pas tout, n'écoute pas tout. Ozwi ya malamu, ya mabe osali nini? Obwaki. Tu n'es pas obligé de faire ce que moi je fais. Moi je suis Benita, toi tu es Olga, toi tu es Yolande, toi tu es Solange, toi tu es Bibiche, toi tu es Mira, tu n'es pas Benita. Toza na grâce moko te. Nga na bima na placenta ya mama Mars, yo bima na placenta ya mama Marie, donc toza mutu moko te. Nous avons différence ya bagrâce. Peut-être grâce na yo eza exceptionnelle, peut-être ya grâce na ngai nazwaka grâce ka à travers bato, mais yo grâce no ezalaka automatique. Donc nous sommes pas pareil. Ne fais pas ce que moi je fais. Kokopie te, kopie ya bien, ocompare yango na vie na yo, otali soki ekende bien to ko ekende bien te. Ozwi ya mabe, ozwi ya mabe, obwaki ya malamu, ozwi. Mais na nyonso tu wana, zala yo, zala yo, reste toi, reste toi. Mafinga edestabilizaka bino te. Mafinga ezalaka lipamboli, epusaka Nzambe asala motu bolamu. Quand on te critique, c'est là où Dieu va te bénir. Quand les gens te fassent du mal, c'est là où Dieu va te bénir. Place oyo balelisi yo, bango mpe baolela. Place oyo bahumilie yo, bango mpe baozala humilie. Place oyo batioli yo, bango mpe baotiola bango. Vie eza montre oyo etournaka epa moto nyonso, oyo ngonga ebetaka na moto nyonso. Juste sois toi, n'envie pas surtout. Contente-toi de ce que tu as, ne complexe personne. Moto aleki yo aza te, personne acomplexe yo. Moto aleki yo aza te. Yo oza yo, ye aza ye. Mobali no moko oyokele soni pwani, oyokele soni pourquoi? Yo mpo kokomisa mobali no marque déposée na fait de ton homme ce que tu veux. Kanda aza nini eloo te wana, pesa ye gu na yo. So opesi mobali no.